featuring déjà ça qu'on s'annonçait entre Inos Binafali et Pupa. Bino bato bolobaka bilobela, bino bato bozaka bato ya makelele, yango yo sika, bebe tasio tigre, tigre penao tigre boyo kaka, na fali Pupa egle, sika bango mi bale bazo kota studio, pona ko bimise loko moko boye, kimbombi ya nzembo, ahan, bolobaki, bolobaki, kototo bato meseni kosala ba komparizo na bango mi bale ke oyazaboye, oyazaboye, okoto oyazaboye, oyazaboye, mais c'est comme na producteur moko bazwami producteur donc ye moko ami ami bimisi ke azo beti sabango problème est que comme na niveau yake nani ako ndima nani ya beta Inos bia si andimi fali pia si andimi est-ce que ba okota studio na en même temps to mutu na mutu okota studio na ndenge na ye one less katozo zela tozo zela makambo penda activité emati Inos bina fali Pupa Dazo beta pena featuring Nzembo Moko, producteur Pierre Bimeli. En tout cas, pona kota na muzindo le kamboyo. na sepeli fort comme on a ke ba beast, oto bena ka beast en anglais. Ba tumoko bwe ba donc ba bête sauvage mi balé na musique ya Congo. Ba kutani lelo bazo kutana bazo beta featuring Moko pena Nzembo wane kuzala kafu kafu toyebite soe bako imba rumba toye kuzala kake loko ya Afro Congo toye kuzala sisteme ya tokos toba ukota na nini na R&B tozo yeba teme loko toko na kolobe labino eloko na kuyebi sabino toze la se leta ki dono leta ota la ila kwa lemasia la divaledi makambo yangoyo Douglas Ngongo mwana Otawa makambo yangoyo na bosa ni te Nason Kambale, le prochain, le futur gouverneur à Nord Kivu, abi ako supporter makambwana. Donc, namukuse, Fali Pupa, di Cap la Merveille, Aigle, andimi déjà, abeta, featuring na Inos B. O yambala oyo, egozala kafu kafu, ki vivra monera. Inos Bipe Kotoyo, mwana oya lobakatala na probleme te bebe tasyo tigre. Alobi yepe, azapre, le jeune leader. Sika baokota studio ya Congo. Baokota na Congo, me on dire mastering makamyo so zala na poto. Sika eloko ango ko zala ndenge nini. Eko zala ndenge nini. Macho oyo eza somo. Macho oyo eza somo. Toyoka makamboyo, tozala alekuti, tozala alekuti pena paske bafani ba warrior ya Fali Pupa ba warrior, botika kufinga finga Inos B, aza peti na bino, toyebisa kabino ki azala kaleki ya Fali. Soki lelo yena Fali bazo beta, eza pona lukumu wa Congo, ezola kisake, bango bazaka na problemi te. Biso bafani, ba melomani ya bon music, banaliste, ba chroniqueur totika ba polémique ya mike wana parce que zo même pas batu pas été bango déjà baza ko ndima babeta nzembo biso toza banani pona ko pekisa bango d'après tout eza business eza showbiz totika bango basala makamu na bango koto Inos Bipe ba fan ya bebetation ba fan ya tigre le jeune leader molodo et leader botika bobo mamoto parce que eza makambo ya yana leki bango mibale deja basiba ndimi featuring ezala baza ko beta featuring kala mingi te eza nzembo ko bima ava suka sans ya ane nzembo ko bima ba nova tamzo la ekozala neti ba merci bonane biloko ndenge wana ko bima ava ane esila sika biloko wana foko protéger ba biloko wa featuring ndenge wana ya yana leki to mona ka bango bayemba ka place moko en tout cas ekosala kitoko makasi bafana Inos B boyamba nouvelle na maboko mibale parce que bango mibale bazo mema deja musique ya Congo likolo bazo mema ngo penal likolo to pesa chance na bango mibale to pesa to tika ba makambo ya divagation to pesa bango chance penda basala likamboyo Nandenge ya kunzu, nandenge ya bien, ekosala kitoko pena po na miziki ya Congo. Komsaba Nigeria bakomona ke, kotoyo pe, batu bayoka naka. Faso bango bayoka na hakuna, kotoyo pe, batu bayoka naka.
En tout cas, ils ont bien. Check.